bola musa yesu we boni bino bole mbuboye oh keba batande bola muka bashefa famille boni bino boza kolala bola muka chômage kotinda boni bino bole mbuboye keba Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, mabota nyonso nzambe ya pambola biso, bisika nyonso tozwami na kombo na Yesu, tobongami, tobanda prière na biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, banda koyebisa Seigneur Jésus azamalam. Le Dieu tout-puissant azamalam. Le roi des rois azamalam. Zambe oya sali biso bolamu kokoma kino na tango. Tobandi kopambola ye pe kokumisa ye. Yebisa Nzambe ete ozamalam. Na nyonso sali kati na ngai pe kati na libota na ngai na ye kopambola yo. Tobandi ko adorer le Seigneur, ko exalter ye pe ko bénir ye. Le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Yahweh Ozamalam, Mokelina nyonso Ozamalam, le Fils de Dieu vivant, Jésus-Christ de Nazareth, Ozali Malam, tu es digne d'être béni, tu es digne d'être exalté, tu es digne d'être glorifié. L'étoile brillante du matin, Ozamalam, Yeso bateli biso pe okomisi biso na tango, opesi biso souffle de vie, Seigneur, na pamboli yo na kumisi yo pe nazako remercier yo, nazako adorer yo Yahweh, likolo na banzambe nyonso pe na bakombo nyonso, na tatoli elonga na kombo na yo, le Dieu des miracles, le Dieu de faveur, le Dieu de grâce, le Dieu d'amour, sois glorifié, sois béni, sois exalté, l'homme de Galilée, kumisama, pambolama na yo, libela na libela, Seigneur Jésus, ozamalam, nani akokani na yo Yahweh, nani asalaka lokola yo, nani alingaka lokola yo, Yesu ozamalam, obateli bomoi na biso, ozamalam, opesi biso kimia, mokili kokai kopesa te, Seigneur Jésus, ozamalam, na benga yo na kombo nini, na bengi yo le lion de la tribu de Juda, oyazo bunde na biso, des combats visibles, invisibles, na bengi yo le Seigneur des seigneurs, oyaza mokonzi, ya bakonzi nyonso, ya milimo nyonso, ozako régner dans le ciel, sur la terre et sous la terre, libela na libela, oza Nzambe, okotikala na trône na yo éternellement, yangwa nazako bénir yo, nazako glorifier yo, nazako adorer yo, Jésus-Christ est le roi des rois, Jésus-Christ est le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ est la lumière du monde, sois glorifié, sois béni, sois exalté, Zambé na nyos, Zambé malao, kumama na yo, le Dieu réel, le Dieu puissant, Zambe mokeli na nyos, kumisama pe pambola mana yo. Merci Seigneur Jésus pour la compassion, merci Seigneur Jésus pour la fidélité, pour la justice, merci mon Dieu mon roi, oyoyo zako sala, mon côté à quoi sala la biso Seigneur, merci Seigneur Jésus-Christ, na netolio, na pambolio, na commission Seigneur, na oyo sali, o accordé bisoto koma kilo na mokolo alelo, Yahweh osamalam, merci Seigneur Jésus-Christ, amen. Na tango tozo recommandé, étant ebandeli ya kino na suka ya prière na biso na maboko ya Seigneur Jésus, Yesu a régné, a contrôlé pe a dirigé, to sengi présence na ye demere kati na biso na kombo na Yesu. Nzambe mokeli ya likolo pe na se na pamboli yo pe na kumisi yo, oza Nzambe oya yokaka pe ayanolaka. La Bible t'appelle le Dieu tout-puissant, l'alpha et l'oméga, celui qui commence et celui qui termine. Yesu natiki ebandeli kino na suka ya programme oyo na maboko na yo. Corps, âme, esprit na biso esimba epai na yo. Bandako na biso Seigneur, bafi na biso ezala contrôlé, dirigé par ton Esprit Saint. Totiki Seigneur moment oyo ezala pona gloire
gloire ya kombo na yo. Yahweh tika ete orienté biso na nzela ya molimo santo na yo tango Seigneur Jésus. Te recommander Seigneur bandaku na biso ba pareil toza ko utiliser mabota nyos. Yo zali l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient. Zala na biso Seigneur na tango yo. Zala na mitema na biso, zala kati na makanisi na biso. O contrôler, o régner, o diriger. Zwa contrôle ya situation nyos, car c'est toi qui es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le tout-puissant. O régner Seigneur Jésus et bandeliki onasuka. C'est toi qui es le souverain. Merci l'homme de Galilée. Merci le roi des rois. Amen. Nazo telemela nguya nyos oyo ezo glorifier kombo na Yesu te. Oyo nyos ezali préparer na midi na lelo, ezala détruit, ezala renversé et ça l'a paralysé par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Force Seigneur sont invisibles. Oyo diable a préparé de près ou de loin. La Bible déclare l'enchantement ne peut rien contre moi, ni la divination contre ma famille. Au nom de Jésus-Christ, enchantement nyos, divination nyos, ezana nguya mokote contre bomo inangai, contre ndaku nangai. Na kombo na Yesu, nazako détruire l'enchantement, l'envoûtement, le mauvais sort, ba mauvaise langue, ba incantation, nyos ezala nul sans effet dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Autant marqué, il sera dit à Jacob et à Israël que le lèvre de Dieu. Tozo déclaré maintenant, et tozali œuvre et ensemble. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Moment où ezali pour la gloire, il y a le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Satan et tes démons. Pesio mitindo, libérer corps, âme, esprit na biso. Tozo renvoyer bino dans les lieux arides. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Tozo renvoyer bino dans les lieux arides. Esprit humain, esprit impur, esprit filature, esprit de contrôle. Nyonso oyo s'infiltrer na tango, na bandaku na biso, na makanisi, na ba vie, na entourage na biso. Tozo benga na yango mosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Que la paix du Seigneur et régner Katina Bisso au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, banda ko se sanctifier devant l'Éternel. Bondela senga maana Nzambe. Esika nyonso mabe ezwaki esika kati na bomoi na yo pe na ndako na yo. Senga bolimbisi Nzambe na bolingo na ye. A pardonner, a sanctifier biso. Tozala juste devant le roi des rois. Zambé mokeli ya likolo penase, la Bible t'appelle le Dieu 3 fois saint. Yesu na ye kosenga miséricorde na yo, na ye kosenga pardon, na ye kosenga bolimbisi Yawe, po na ngai pe po na libota na ngai mobimba. Nyonso oyo esalami kobanda tongo kino na moma oyo epesi yo lokumu te, kati na vi na ngai pe kati na ndaku na ngai, na sengi o pardonne biso. Limbisa Seigneur Jésus, faute nyonso ebi ko commettre. Limbisa Seigneur Jésus, péché nyonso esili kokota kati na biso, consciemment comme inconsciemment. Yawe na sengi miséricorde na yo. Pardonnez Seigneur bana na biso, bandeko na biso. Pardonnez Seigneur makanisi nyonso oyo koyiko tambola nakati na bomoi na biso. Pardonnez Seigneur culpabilité nyonso oyo koyiko vanda kati na biso. Tosengi miséricorde na yo na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Zambe oya yokaka oya yanolaka. Jésus Christ de Nazareth, le Dieu miséricordieux oya zana pouvoir na autorité ya ko pardonner nos péchés et nos iniquités. Tosengi bolimbi sepai na yo, esika nyonso to offensaki le Saint-Esprit, esika nyonso to désobéir, esika nyonso oyo to yoka ki voix na yo te. Yesu limbisa biso na kombo na esto bondeli. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, banda ko implorer puissance ya le sang de Jésus. Makila na Yesu sanctifié yo, bana ndako mobimba tozala pure devant l'Éternel na kombo na Yesu. Éternel, le Dieu tout-puissant, na belle puissance, il y a le sang de Jésus, le sang de l'agneau de Dieu, le sang qui sanctifie, le sang qui lave, le sang qui purifie, le sang qui justifie, le sang de l'agneau de Dieu. Yahweh, na belle puissance, a makila na Yesu, kati na bomo inanga pe kati na ndaku na ngai, toza la laver sanctifié par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth.
puissance à makila na yesu epénètre na corps na âme na esprit na biso ebanda ko ôter ebanda ko annuler ebanda ko effacer nyonso oyo ya iniquité ya péché ya bafaute ya batache ekotaki kati na biso ezala enlevé par le sang de Jésus bomoi na biso ezala pur devant le Dieu 3 fois saint bandako na biso ezala sanctifié nyonso ezali kati na biso ezala lavé par le sang de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus pour la puissance ya makila na yo aussi ko purifier biso aussi ko laver biso. Merci mon Dieu mon roi, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé banda ko senga présence ya molimo mo santo. Senga nguya ya molimo santo kati na yo pe kati na libota na yo. Nzambe alakaki alobaki ete na dernier temps ako répandre molimo santo na ye sur toutes chairs. Epai ya bana na biso epai ya bamikolo epai ya bana ya basi pe bana ya mibali tozobe la puissance ya molimo mo santo ezala répandue kati na biso na moment oyo tozala rempli revêtu par la puissance du Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, l'ami fidèle, le consolateur, le révélateur, l'esprit d'autorité, l'esprit de sagesse, l'esprit de promesses, na belelio na moment oyo, parce que l'Éternel nous avait promis, alobi ete na tanya suka, à répandre son esprit sur toutes chairs, yango na tango nazo senga, que la puissance du Saint-Esprit ezala répandue kati na ndako na ngai, likolo na ngai ya bana na ngai pe ya libota na ngai mobimba, na kombo na Yesu Christ Nazareth, nazo désirer présence ya molimo mo santo kati na banzoto na biso. Saint-Esprit de Dieu yaka o habiter kati na biso, yaka ozwa contrôle ya corps ya âme ya esprit, yaka Saint-Esprit de Dieu o renouveler biso sagesse intelligence, l'esprit supérieur de l'Éternel yaka o sopa mafuta na yo likolo na mitu na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth tosengi présence ya molimo mo santo. Saint-Esprit de Dieu yaka o diriger biso na moment o ya prière esika toyebi ko bonde la te tobeli présence na yo o intercéder na place na biso. L'esprit supérieur de l'Éternel yaka o conduire yaka o revêtir biso na ba armure na yo. Saint-Esprit de Dieu tozala revêtu de l'onction et de la puissance ya Nzambe na kombo na Yesu Christ Nazareth tosengi présence ya Saint-Esprit azwa contrôle ya situation nyonso. L'esprit supérieur de l'Éternel a dominé kati na biso. La Bible déclare le Seigneur c'est l'esprit. Seigneur Jésus zwa contrôle ya mitem, zwa contrôle ya bandao yaka o demeurer au milieu de nous. Là où il y a ton esprit il y a la liberté. Yaka o libérer corps âme esprit na biso o ezali emprisonné o ekomi kilo o ezali na ba problème o ezana souci tosengi présence ya molimo mo santo kati na biso. Moto molimo mo santo ezala allumé na bomoi na biso na bandako na biso na kombo na Yesu Christ Nazareth. Saint-Esprit de Dieu allume ton feu. Saint-Esprit de Dieu sois au contrôle. L'esprit supérieur dirige biso na puissance ya Nzambe, connecté biso na trône ya Nzambe na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Saint-Esprit de Dieu pour la présence na yo kati na biso. Merci le roi des rois, merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimé, tozi ba Bible na biso na livre ya Josué chapitre 14. Josué chapitre 14, na verset 12 jusqu'à 13. Josué chapitre 14, verset 12 à 13. La Bible déclare: Donne-moi donc cette montagne dont l'Éternel a parlé dans ce temps-là, car tu as appris alors qu'il s'y trouve des Anakim et qu'il y a des villes grandes et fortifiées. L'Éternel sera peut-être avec moi, et je les chasserai comme l'Éternel a dit. Josué bénit Caleb, fils de Nun, et il lui donna Hébron pour héritage. Parole du Seigneur. Bien-aimé, toza na kati ya jeûne et prière na biso, oyo tolobaki ete tozoya na présence ya Nzambe, ko déclarer, ko réclamer ba place na biso. Esika oyo monguna aza ko occuper place na yo, oyo nyonso avandi na esika na yo azala détrôné, yo o récupérer place na yo, o récupérer rôle na yo, o récupérer
esika oyo ebongisamaki mpo na yo, eloko oyo ezalaki mpo na yo. Mutu nyonso oyo avandi na esika na yo akotelema yo ozwa esika na yo. Mutu nyonso oyo akanga ya yo akorestitue, parce que ekomi temps ete yo na ngai to récupérer oyo ezali ya biso na kombo na Yesu. Josué na Caleb bazali bana na Israël oyo bakendaki ko expionner na mboka ya Kana. Tango bakendaki bamonaki mboka basepeli bapesi rapport epai ya Moïse. Bayebisi Moïse ete tomoni mboka wana Nzambe apelakaki biso eza malamu, eza kitoko. Basepelaki malgré bamonaki obstacle, mais bango bazalaki déterminé, bandimaki promesse ya Nzambe. Ba oyo nyonso bamirmiraki bazwaki héritage wana te. Mais Nzambe na munoko ya Moïse adeklaraki alobi ete lokola bino bomoni mboka bo accepter yango epesameli bino. Caleb na Josué bazalaki na promesse ete esika wana ekozala ya bango, bakokota na Kana pe baza na esika oyo Nzambe adeklaraki. Caleb azalaki na mabele oyo Moïse adeklaraki mpo na ye. Tango bakoti na kati, Josué lokola moto azalaki kodirige abandi kokabola ba territoire, apesaki Caleb nano eloko na ete esika na ete. Un jour Caleb atelemi aye ko réclamer ba droit na ye, aye koyebisa Josué alobi ete pesa ngai terre wana, pesa ngai montagne wana, pesa ngai esika wana, parce que Nzambe asi alobaki na monoko ya Moïse ete ezali ya biso. Na yebi ete na place wana eza na ba géant, eza na ba Anakin, eza na batu oyo baza ko occuper, mais ville wana ezali promesse oyo Nzambe apesaki ngai, ezali pona ngai. Bien que ezali ville forte, eza fortifié, mais peut-être Nzambe akozala na ngai na kobenga na batu wana na ko récupérer place na ngai. Josué azalaki na choix parce que ayebaki ezali promesse ya Nzambe, apamboli Caleb pe apesi ye Hebron, apesi ye esika wana. Eza yo ndenge moko lokola yo na ngai oyo toyebi ba promesse nini Nzambe apesa biso, nanu tosimba yango te, nanu ekokisama te, me tozoyeba ete Nzambe asi alakaki ngai, akopesa ngai esika oyo, akosalela ngai esika oyo. Nazomona yango na miso, me nazosimba yango te. Ozotelema oza kokende epai ya Jésus-Christ de Nazareth. Josué akufa, mais Jésus-Christ aza vivant, oyo aza na permission ya kobenir yo, oyo aza na permission ya ko ordonner, ya koloba na yo te kende, oza na droit kende ko récupérer héritage na yo. Yangwana ozo telema na prière pona koke devant le roi des rois, devant Jésus-Christ de Nazareth, oyo aza na mboka nyonso, le monde entier entre ses mains, oyo aza capable ya ko combattre na place na yo, ko bengana mutu nyonso, esprit nyonso oyo aza ko occuper territoire na yo inutilement, ete yo okota na promesse na yo. Tobandi ko remercier le Seigneur, tobandi ko bénir ye pour na grâce et faveur asili ko accorder biso na kati ya promesse oyo. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci l'homme de Galilée, merci le tout puissant, l'unique et le véritable Dieu. Zambe mokeli ya likolo pe na se na pamboli yo Yahweh, po ete ozali le Dieu juste, le Dieu fidèle, okosakate Yahweh oyo alakaki epai ya Caleb pe ya Josué, okokisaki maloba na yo. Seigneur Jésus, toye na présence na yo Yahweh, po ete osala biso pe justice. Tu es le Dieu d'amour, tu es le Dieu de paix. Maloba oyo lobaki epai ya Josué epai ya Caleb tika ete ezwa pe vie kati na bomoi na biso. Merci Seigneur Jésus, merci l'homme de Galilée, merci le roi des rois, merci le tout puissant pour la fidélité na yo, pour la présence na yo, pour l'amour, pour la grâce, pe faveur au accordé biso na mokolo ya lelo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, na tango tobandi ko kende na présence ya le tout puissant, banda ko se présenter na trône ya Nzambe, banda ko yebisa Seigneur Jésus, Yahweh olaka kingai,
olakaki okopesa ngai guérison, olakaki Seigneur okokangola ngai, olakaki mon Dieu mon roi, mais jusqu'à présent nanu na moni yango te, nanu na simbi yango te, yango na ye na makolo na yo Yesu. Jusqu'à présent eza na ba esprit, eza na batu bazana ko occuper territoire na ngai, yango na ye ko senga justice na yo, o accorde ngai montagne, o accorde ngai promesse na ngai na kombo na Yesu. Bien-aimé, se présenter na trône ya Nzambe, okoyi kofukama otomboli maboko likolo, okoyi kotelema otomboli maboko likolo. Signe ya maboko likolo na présence ya Nzambe, oza ko attirer grâce ya Nzambe epai na yo, oza ko attirer attention ya Nzambe kati na yo, ozo senga justice ya Nzambe po na yo pe po na libota na yo, oza komikitisa devant le tout puissant. To bondeli kosenga grâce ya Nzambe, koyebisa ye ba promesse na ye, Yesu asala bisobola. Zambé mokeli ya likolo pe na se, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. La Bible t'appelle le juste juge, le Dieu qui voit tout, qui connaît tout, qui sait tout, le Dieu de la parole, le Dieu de la promesse, le Dieu de la Bible, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Zambé na nguya nyos, na ye na présence na yo, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na ye mon Dieu mon roi, po na ngai, pe po na libota na ngai, na ye kosenga Yahweh, grâce pe faveur na yo, o accorde biso Seigneur, o yo lakaki, Yesu yo lakaki biso bolam, Yesu yo prometaki, ete ane o ezali ya Rehoboth, Yesu yo lobaki Yahweh, ete okopesa santé, okopesa guérison, okopesa kimia, oko restaurer, Zambé na nyos, Zambé na kimia, na ekobele la yo Seigneur, lolenge yo lakaki, epai ya Josué, epai ya Caleb, olobaki ete esika makona bango enyati, epesa meli bango, basimbaki yango, Yesu tika, ba promesse nyos, oyo lobaki na biso, ekoma réalité, ekoma visible, to simba yango Yahweh, to palpe yango, Yahweh Nzambe na nguya nyos, oyo lakaki biso, jusqu'à présent, ezala nous occuper, epai ya ba Anakin, epai ya ba méchant, epai ya ba démon, bazo contrôler, bazakwa dominer, Seigneur Jésus, tu es kosenga justice na yo, tu es kosenga justice na yo, to bondeli na kombo na mosusute, bobele na kombo ya Nzambe ya Israël, Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, notre Sauveur, tu es kosenga, ndenge Caleb alobi, et te donne-moi cette montagne, Jésus-Christ de Nazareth, donne-moi cette montagne, oyo ezali ya ngai, oyo deklaraki, ponanga, pona bana na ngai, na ane oyo, na kombo na Yesu Christ Nazareth, ba promesse nyos, oyo lobela biso, nanu ekokisa mate, nanu to simbate, ezali utilisé, ezali occupé par d'autres personnes. Seigneur Jésus, tu es kosenga justice na yo, accordez biso Seigneur. Bien-aimé, bondele pa na Nzambe, na ebite nini Nzambe a prometaki yo, na ebite nini oyo Nzambe asi alakisa yo. Caleb ba prometaki ye montagne wana, Caleb Moïse asi akufaki, Joshua bandi ko kabola, mais Caleb azuite, banakin bazako continuer ko vanda na terre wana, ezalaki ya bangote. Bondele pa na Nzambe, ozo ebisa Nzambe, o prometaki ngai musala, jusqu'à présent naza na chômage, poste na ngai nanu na simbite, o Nzambe na nguya, ezala bao bazako utiliser place na ngai, o prometaki ngai Seigneur libala, jusqu'à présent na una balite, libala na ngai nanu ekomi restauré te, ezala ba esprit, ezala ba démon, ezala ba tumusus, bazako occuper vie na ngai, bazako occuper libala na ngai, Jésus-Christ de Nazareth, tu ekosenga justice na yo, ete mutu nyonso, esprit nyonso, o ezako occuper place na biso, na mangloba na yo, na nguya na yo, Seigneur Jésus, azala détrôné, opesa biso montagne wana, opesa biso esika na biso, okokisa Yahweh, promesse, oyo lakaki, kati na ndaku na ngai, kati na libota na ngai, kati na vie na ngai, Zambe na nguya nyonso, okosaka te, tu es le Dieu juste, tu es le Dieu fidèle, na sengi grâce na yo,
yo nasengi faveur na yo na midi na lelo Yahweh toye ko se sacrifier toye ko luka elongi na yo po ete yo oza nzambe oya pambolaka oya kangolaka oya salaka bolam tosengi loboko na yo Seigneur et s'étendre na ba vie na biso tosengi Yahweh au combattre pour nous les combats visibles invisibles tosengi Seigneur Jésus au renverser ba Anakin ba forteresse o nyonso etelemeli biso na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci le Tout-Puissant, merci le Roi des Rois, merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimé, tant que Caleb a déclaré, Bible le bien était, Josué a pamboli Caleb. Alobi na ete kende kozwa Hébron ezala héritage na yo. Bien-aimé Seigneur Jésus a sa pambola yo. Ezala ba bénédiction céleste o nzambe asi apkitisa. Mais lelo yo zo déclarer yango maintenant na vie na yo. Ozo pambola bomoi na yo. Ozo déclarer l'héritage wana eza partage na yo. Pona bana na yo pe pona libota na yo. Ozo déclarer ete nzambe apesi ngai est bon. Je suis béni au nom de Jésus. L'Éternel m'a accordé est bon. L'Éternel m'a accordé la paix. L'Éternel m'a accordé les enfants. L'Éternel m'a accordé la joie. L'Éternel m'a accordé et loko wana o bazako utiliser et loko wana o bazui. Ozo déclarer yango et komi ya yo. Parce que Nzambe asi à bénir, asi à déclarer, à lobby eza yo. Bandako prophétiser maintenant, bandako déclarer yango. Ete libala oyo eza yangai, santé oyo ya malamu eza yangai. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, nazo déclarer la bénédiction de l'Éternel sur mes enfants, sur mon mari. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, promesse nyonso ya Nzambe ezali partage na biso. Au nom puissant de Jésus, je suis béni par la main puissante de Jésus-Christ de Nazareth. Na corps, na âme, na esprit na ngai. Naza béni, misala na ngai eza béni. Territoire na ngai eza béni. Ndako na ngai eza béni. Et bon epesa melingai. Bien aimé, tanga e bon wana. Ya yo eza nini. Tanga yango déclaré. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Epesa meli yo lelo. Na kati ya prière na yo. Ozana eloko oyo ozo réclamer pa na Nzambe. Ozo déclarer ete na zui yango par la foi. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, parce que l'Éternel m'a béni, il m'a donné la vie, il m'a donné la gloire, il m'a donné les richesses. Nazo zoyango na kombo na Yesu et komi partage na ngai, place oye komi yangai, nazako zo autorité, nazako zo possession au nom de Jésus-Christ de Nazareth, intelligence et sagesse, ezali partage na biso, les dons physiques et spirituels, ezali abiso, au nom puissant de Jésus, tozako régner, tozako dominer, na ebon oyo nzambe accordé biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Richesse nyonso oyo nzambe alakaki ya physique ya spirituel na recevoir yango na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Malamu nyonso oyo nzambe alobaki pona ngai pe pona bana na ngai na recevoir yango na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Guérison, prospérité physique et spirituelle na recevoir yango na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Misala oyo nzambe prometaki na recevoir yango na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bien-aimé, déclaré eloko nini nzambe alakaki yo ozo déclarer ozo zwa yango na ane oyo na zwi libala na ngai na kombo na Yesu Christ de Nazareth, parce que l'Éternel m'a béni, apamboli ngai na ban, apamboli ngai na musala, apamboli ngai na business, apamboli ngai na ba bien, nazo récupérer nyos oyo ezalaki ya ngai na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci l'homme de Galilée, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Josué azobondela, pardon Caleb, alobi donne-moi donc cette montagne dont l'Éternel a parlé dans ce temps-là, car tu as appris alors qu'il se trouve des Anakim et qu'il y a des villes grandes et fortifiées. L'Éternel sera peut-être avec moi et je les chasserai comme l'Éternel a dit. Nzambe asi alaka kibango. Alobi ete sika wana na kopesa bino pe na ko chasser ba o nyonso ba ko zalawana. Bien aimé, bondela na promesse oyo. Parce que Caleb azo reconnaître promesse ya Nzambe. Alobi ete pesa ngai yango. Nzambe na nguya akozala na ngai. Ata ba Anakin bazali. Ata ba ville wana eza grand eza fort.
zamba kozala na ngai na kobenga na bango lolenge alakaki biso. Bien-aimé, na tango ozo telema, ozo déclarer par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ete ba Anakin nyos o baza ko occuper place na yo, baza la chasser au nom de Jésus. Ba Anakin nyos o baza ko occuper poste na yo, baza la chasser au nom de Jésus. Nguya nyos o eza ko occuper place na yo, baza la chasser au nom de Jésus. Banda ko benga na bango, car l'Éternel est avec toi. Asi a prometaki ako sakate, alobaki ako faire tourner le dos banguna na biso. Banda ko benga na oyo nyonso aza ko occuper poste na yo, azala retrancher au nom de Jésus, azala chasser au nom de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Zambe oko sakate, olobaki, olakaki, ete oko benga na banguna na biso, oko marcher devant nous comme un feu dévorant pour chasser nos ennemis. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, nazako se présenter devant les Anakin, oyo nyonso bazali ba esprit géant, ya famille, ya quartier, oyo ba dominaka, oyo ba kanga, bazako occuper, bomo ina biso, bisika na biso, bazala chasser au nom de Jésus, bazala chasser au nom de Jésus, esika nyonso, Satan zako régner, na ba démon na ye, na place na ngai, nazo commander bango, ba bima au nom de Jésus, nazo penga na milimo mabe nyonso, oye okipaki nzoto na ngai, e okipaki nzoto bana na ngai, e bima au nom de Jésus, nazo penga na milimo nyonso, oye zako okipe poste ya mobali na ngai, e bima au nom de Jésus. Bien-aimé, chassez bango, l'Éternel est avec toi, aprometaki azana yo, kobanga kombo ya demote, kobanga kombo ya satanate, même si bazaba Anakin, ba géant, ozo chasser bango, au nom de Jésus, ozako ordonné, et ba ville fortifiée, ba ville forte, ba montagne wana, et kweya, au nom de Jésus, ba kisi na bango, et kweya, au nom de Jésus, ba pouvoir na bango, et beba, au nom de Jésus, oyo nyoso azako occupé vie na ngai, azako occupé identité ya mobali na ngai, azako occupé place ya bana na ngai, qui que ce soit, ozala roi, ozala reine, ozala princesse, na monde physique et monde spirituel, nazako renverser yo, na kombo na Yesu, nazako retrancher yo, na kombo na Yesu, nazako détruire yo, na kombo na Yesu, forteresse nyos, oye bloka kabiso, tokota nesika na bisote, e kweya, au nom de Jésus, montagne wana ya Hébron, ezala aplani, au nom de Jésus, montagne nyos, oye telemaka, na momo inangai, ezala aplani, au nom de Jésus, montagne ya limitation, montagne ya retardement, e kweya na kombo na Yesu, e kweya na kombo na Yesu, bien aimé, déclaré yango, e kweya au nom de Jésus, montagne nil, oyo etelemelio, Caleb azo déclaré, na yebi ete zaba ville forte, et zaba ville fortifiée, ba telemisa ba miraille, ba telemisa ba garde, ba tia ba geôlier, ba tia ba surveillant, ba tia ba sentinelle, oyo bazo contrôler le territoire, ozo déclaré, ete baza la paralyser, na kombo na Yesu Christ Nazareth, baza la terroriser, na kombo na Yesu Christ Nazareth, baza la exterminer, na kombo na Yesu Christ Nazareth, clique nyonso, groupe nyonso, oyo e encercler place na ngai, nazo déclarer moto na Nzambe, et embraser bino, au nom de Jésus, moto na Nzambe, et embraser bino, au nom de Jésus, oyo nyonso, azako occuper territoire na ngai, azako occuper poste na ngai, na kombo na Yesu, azala retrancher, au nom de Jésus, azala retrancher, au nom de Jésus, Zamba pesa kingai, ete na régner, na dominer, na assujettir, na zwa place wana, et pesa melangai, oya vandi na poste na ngai, azala retrancher, au nom de Jésus, oya zako jouir, na héritage na ngai, azala retrancher, au nom de Jésus, qui que ce soit, avandi ne sika na yo, azala esprit impur, esprit
esprit humain ozo retranché ye na kombo na Yesu ozo retranché ye na kombo na Yesu ozo sala musala nyonso bango bazo récupérer yo ozo telenga na libanda ndaku te mutuka te mukanda te libala te bana te nini prospérité te eloko te nyonso ezali retardé parce que ba anakini bazo régner na kombo na Yesu Christ Nazareth anakine nyonso ozala membre ya famille ozala collègue ozala nani oza ko utiliser place na ngai lelo na ye ko détranche na ye ko retrancher yo na kombo na Yesu na ye ko longola yo na kombo na Yesu oya vandi atelema au nom de Jésus abima au nom de Jésus nazo ordonné na kombo na Yesu otelema maintenant na kombo na Yesu tozo chasser Satan et les démons au nom de Jésus bokende na bisika bikauki esika oyo epesa melingai pe bana na ngai ezali héritage ya Nzambe accorda kibiso na commande yango au nom de Jésus na monde spirituel esika nyonso oyo Nzambe asi abongisaki pona ngai pe pona libota na ngai monguna azako utiliser yango azala détrôné au nom de Jésus azala renversé au nom de Jésus azala détrôné au nom de Jésus azala renversé au nom de Jésus azala retranché au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, ekoyi kozala problème ekoyi kozala eloko ekoyi kozala mutu oyo ye aza ko occuper place na yo banda ko bondela eloko nini eza ko occuper place na yo eloko nini eza ko dominer esika oyo okoma moye okoma ezate eloko wana evandi stérilité evanda pasi pauvreté evanda na famille moyen mutu moko abimisa mutu azate parce que prince ya pauvreté avandi alobi ngala kobima na famille ote parce que prince ya célibat alobi ngala kobima awa te bien-aimé ozo bondela eloko wana ezala retranché molimo wana ebima soki evanda na vie ya bana na ngai eyaka komema malade nazo komande yango ebima oyo nyonso ezwa place na motema ya mobali na ngai na motema ya ndeko na ngai ete bolamu esalama te nazo retranché yango na kombo na Yesu tobandi kobondela mutu na mutu ayebi likambo na ye ozo tanga kombo ya likambo na yo ozo retranché yango au nom de Jésus maladie oyo ezi place na makila na ngai nazo retranché yo na kombo na Yesu nazo longola yo na kombo na Yesu éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth naza ko déclarer na ba esprit géant ba esprit impur ba esprit à contrôle ba esprit de mort ba esprit échec nyonso ezwa place oyo dominaka ezala retranché au nom de Jésus-Christ de Nazareth oyo ezwa place na corps na âme na esprit ezala retranché au nom de Jésus oyo ezwa place na misala na ba projet na ministère oyo nyonso eza ko dominer elongwa au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, dans verset 15, la Bible déclare: Hébron s'appelait autrefois Kirjat Arba. Arba avait été l'homme le plus grand parmi les Anakim. Le pays fit dès lors un repos et sans guerre. Parole du Seigneur. Bien-aimé, Bible lobi était Hébron. Avant Caleb Azoyango, ezalaki na kombo mususu. Bapesaki yango kombo ya Kirja Arba. Parce que Arba azalaki mutu makasi. Azalaki mutu munene. Bien-aimé, esprit géant nini oyo ezalaki na place wana yo ozo déclarer balobi ete aye a changer yango apesi Hébron ozo déclarer esprit nyonso oyo bandai ko dominer yo ozo changer yango soki ezalaki esprit de mort nde dominaka na esika na famille na yo na ndaku na yo ozo déclarer ete esprit de mort ezala retranché nazo déclarer à partir ya lelo la vie l'esprit de vie ekota na famille na ngai au nom de Jésus-Christ de Nazareth ozo
changer oyo nyonso ezali identité ya mabe ya bahomme fort ya baméchant changer maladi wana na guérison na kombo na Yesu Christ wa Nazareth changer échec wana na réussite na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Bible le bien était Hébron, s'appelait autrefois Kirja Arba parce que Arba était l'homme le plus grand. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth nazako présenter yo esprit oyo mimonaka le plus grand. Je te présente le lion de la tribu de Juda. Je te présente Jésus-Christ de Nazareth, le tout-puissant, le roi des rois. Quel que soit combo na yo, il y a un nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Jésus. La Bible déclare au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Nazo déclaré yo comme nyonso ya malade incurable oyo vanda na kati ya famille na kombo na Yesu ozala humilié na kombo na Yesu ozala terrassé na kombo na Yesu ozala détrôné kombo nyonso ya kufa oyo dominaka na famille dans le nom de Jésus tozo humilié yo tozo terrassé yo nazo déclarer maintenant que la mort change à la vie au nom de Jésus, que la mort change à la vie au nom de Jésus. Esprit nyonso géant oh ya famille ya stérilité ya pauvreté et dominaka na kati ya famille na ngai nazako humilier yango par le nom de Jésus nazo déclarer prospérité au nom de Jésus. Nazo déclarer la paix au nom de Jésus. Nazo déclarer la joie au nom de Jésus. Nazo déclarer la réussite au nom de Jésus. Nazo déclarer la vie au nom de Jésus. Nazo déclarer la guérison au nom de Jésus. Nazo déclarer le mariage au nom de Jésus. Nazo déclarer fécondité au nom de Jésus. Nazo déclarer la paix. Bien aimé, déclarer makambu ya malamu. Balobi ete Hébron ezalaki kombo mususu mais Caleb itangwaye alobi ete eza Hébron yo Kirja okoki korenya wate ata oza makasi nga naza ko servir le Dieu tout puissant apesi ngai Hébron à partir ya lelo nzoto na ngai eza en bonne santé au nom de Jésus Christ de Nazareth. Maladie à cancer, je te présente le nom de Jésus. Sors dans mon sang, sors dans mes os, sors maintenant dans mon corps au nom de Jésus Christ de Nazareth. Que la guérison entre maintenant au nom de Jésus. Que la vie entre maintenant au nom de Jésus. Maladie, attention, nazo présenter le nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Jésus. Bima na makila na ngai, bima na motema na ngai, bima na nzoto na ngai, na kombo na Yesu, nazo déclarer la vie, nazo déclarer la guérison au nom de Jésus. Maladie à diabète, nazako ordonner yo, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Quelle que soit puissance na yo, ozos la détrôner, na retrancher na makila, na retrancher na nzoto, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Nazo déclarer la vie au nom de Jésus, nazo déclarer la guérison au nom de Jésus. Infirmité nyonso kati na banzoto na biso, kati na bavi na biso, ezala retranché au nom de Jésus, ezala retranché au nom de Jésus. Tozo déclarer la vie, tozo déclarer la restauration na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bien aimé, déclarer eloko nini ya mabe oyo evandela yo chômage wana eza kombo eza aba Kirja bengana ye na kombo na Yesu, longola ye na kombo na Yesu. Ozo déclarer car notre Dieu il s'appelle la vie, il s'appelle la paix, il est le Dieu riche, il est le Dieu puissant. Azan Zambe ya bomoy, azan Zambe ya bakufite. Kufa ekoki kovanda na misala na yote, kufa ekoki kovanda na ndaku na yote, kufa ekoki kokota na vie spirituelle na yote. Ezala détrôné au nom de Jésus. La vie est quota, la gloire est quota, la richesse est quota. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, merci le Tout-Puissant, merci le Roi des Rois. T'as déclaré est bon, t'as déclaré la vie, t'as déclaré Rehoboth, katina banda kunabiso, pona ban, pona mibal, pona bande kunabiso. Que la gloire de l'Éternel est apparaître, que la gloire de l'Éternel est se manifester, que la paix de l'Éternel est à la katina biso. Bible lobinabiso. Les pays fit dès lors en repos et sans guerre. Banda ko déclaré yango. Les pays fit lors en paix et sans guerre.
déclarer la paix. Déclarer la paix dans ndaku na yo. Déclarer la paix na vie na yo. Déclarer le repos au nom de Jésus. Et te trouble wana e ya lisusu te. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Confusion wana e mona na lisusu te. Ozo déclarer la paix. Ozo déclarer le repos. Et te année oy nga na ko vivre paix na repos. Année oy nga na zo vivre na kimia. Année oy nga na zo vivre na tranquillité. Na kombo na Yesu. Ba guerre nyos oy etelemelaka nga de gauche à droite et comment on a les sous-soutés et quand les sous na vie n'angate, je déclare la vie, je déclare la paix, je déclare le repos au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci le Tout-Puissant, merci l'homme de Galilée, merci le roi des rois. Amen. Bonjour, bonjour, bonjour. Bien-aimé, maman, dans cette Bible, na biso na livre ya Nombre chapitre 13, na verset 30. Bienvenue, Nombre chapitre 13, verset 30. La Bible déclare, Caleb fit taire le peuple qui murmurait contre Moïse, il dit, montons, emparons-nous du pays, nous y serons vainqueurs. Parole du Seigneur. Bien-aimé, ezana ba oyo bako murmurer pona lipamboli na yo, pona makambu na yo. Ezana ba oyo bako murmurer, bako sepela te, bako critiquer. Bien-aimé, toza ko kanga minoko nyonso au nom de Jésus. Ozo déclarer na ba oyo nyonso bako telema, po ba murmurer, po ba maudire, po ba prononcer ba incantation, maloba ya mabe ya négativité. Likolo na yo pe likolo ya bana na yo. Ozo déclarer te ezali temps ya vainqueur, ezali temps ya victoire. Pona ngai pe pona libota na ngai. Oyo nyonso akotelema a murmurer, naza ko faire taire ye au nom de Jésus. Manda ko tatola yango na kombo na Yesu. Mutu nyonso akotelema, okoyi ko kende pa ya médecin, médecin azo condamner yo, abandi ko murmurer. Yo ozo déclarer maloba wana ekangama au nom de Jésus. Ba déclaration wana eyokana te au nom de Jésus. Ezala stopper échec wana eyokana lisusu te na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la Bible déclare, Caleb fit taire le peuple qui murmurait contre Moïse. Il dit, montons, emparons-nous du pays, nous y serons vainqueurs. Dans le nom puissant de Jésus, nazali plus que vainqueurs par le nom de Jésus. Bananangai, bandekonangai, lingomba na nzambe, tozali plus que vainqueurs. Dans le nom puissant de Jésus, tozako monter au nom de Jésus, tozako récupérer. Oyo ezali ya biso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, oyo nyonso ako s'élever pour murmurer, pour critiquer, pour condamner, pour maudire. Ah, na kombo na Yesu, tokangi mingongo nyonso au nom de Jésus, tozako faire taire bango. Na kombo na Yesu, tozako faire taire. Silence dans le monde des ténèbres au nom de Jésus. Silence dans le monde des ténèbres au nom de Jésus. Tozako commander na tempête nyos. Oye koiko sala soulever et kauka au nom de Jésus. Et ça l'a arrêté au nom de Jésus. Nazako faire taire magicien nyos, occultiste nyos, méchant sorcier. Oya kotelema aloba balangi amabe contre vinangai na kangi maloba na yo au nom de Jésus. Na kangi puissance na yo au nom de Jésus. Bien aimé, faire taire maladie wana et loba lisusu te et murmurer na matoi na yo te. Na kombo na Yesu, sida tais-toi au nom de Jésus. Cancer tais-toi au nom de Jésus. Diabète tais-toi au nom de Jésus. Maladie tais-toi au nom de Jésus. Chômage tais-toi au nom de Jésus. Stérilité tais-toi au nom de Jésus. Satan tais-toi au nom de Jésus. Les sorciers taisez-vous au nom de Jésus. Ba oyo nyonso bakoki ko murmurer na matoi na yo ete yoko zwate, yoko lekate, yoko balate, tokangi mingongo na bango eko yokana te, maloba na bango eko kokisama te, parce que biso tozaba plus que vainqueur au nom de Jésus. Nyonso oyo ezali ba lois établies oyo mabota na biso to faire taire yango na vie na ngai, loi ya échec eko loba te au nom de Jésus. Na vie ya mobali na ngai, loi ya humiliation ya retard eko loba te au nom de Jésus. Na vie ya bana na ngai, loi nyonso ya malédiction eko loba te au nom de Jésus. Nazako faire taire ba représentant nyonso o
envoyé ba esprit ya famille o bayaka ko contrôler o bayaka kolanda bazala paralysé dans le nom de Jésus bazala paralysé dans le nom de Jésus bas se taire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyo nyonso akoki kozala contre likambo na yo peut-être place ozoke ça la demande peut-être na place ya libala fiancé azoya abala yo ezana ba o bazo murmurer tout autour ekoki kozala na kati ya famille na yo moko ekoki kozala na famille na ye esika ya uti ekoki kozala ba camarade na yo oza kokanga maloba nyonso ya mabe ekauka mingongo nyonso wana ezika au nom de Jésus-Christ de Nazareth nyonso ya négativité bakoki koloba na yo ozokele koluka musala balobi na yo mabe kanga maloba wana au nom de Jésus ba se taire na kombo na Yesu Christ de Nazareth ba se taire o nyonso alingi telema na ba mariage nyonso na ba fiançailles nyonso tokangi maloba na yo au nom de Jésus ozala semeki ozala bokilo ozala camarade ozala imeto esprit oyo nyonso ezali contraire na volonté ya Nzambe et se taire au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ata aza mokonzi oyo asimbi dossier na yo esika ye alingi asigné entourage esika bakosala réunion babandi komurmure na kombo na yo tozokanga maloba nyonso ya négatif au nom de Jésus-Christ de Nazareth tozali ba plus que vainqueur nyonso ya biso ekolonga toko récupérer ya malamu na kombo na Yesu Christ de Nazareth oyo nyonso akomurmure mungongo na ye eyokana te maloba na ye eyokana te makasi na ye emonana te na kombo na Yesu Christ de Nazareth to déclarer silence na kan ya diable na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci l'homme de Galilée. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, natango ozozwa livre ya Jérémie chapitre 1er. Jérémie chapitre 1er, verset 10. La Bible déclare, « Puis l'Éternel étendit sa main et touchant ma bouche. Et l'Éternel me dit, « Voici, je mets mes paroles dans ta bouche. » La verset 10, « Regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes, pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. » Parole du Seigneur. Bien-aimé, déclaré en haut, na kombo na Yesu. Nzambe lobi atie pouvoir na maloba na yo. Atie autorité, puissance na maloba na yo. Po ete o déclaré maintenant. Alobi ete nyonso o yo zo déclaré et koko kisam. Parce que ye a établir yo. Nzambe a établir yo. Soki Nzambe a établir yo, mutu moko te akoyi koboya yo o dominer, o régner, o vanda na esika wana. Alobi na Jérémie, regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes. Bandako déclaré sur les nations et sur les royaumes oza établi. Bana na yo baza établi. Libota na yo eza établi. Déclaré en na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la Bible déclare que l'Éternel a étendu sa main et a touché ma bouche. Il a mis la puissance de la parole dans ma bouche. Oyo nyose kobima na munoko na ngai. Ezali ordre ya Nzambe. L'Éternel m'a établi sur les nations et sur les royaumes. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Nazo déclaré et que Jésus-Christ de Nazareth m'a établi sur les nations et sur les royaumes. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bana na ngai baza établi sur les nations et sur les royaumes. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, tozali établi sur les nations et sur les royaumes. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bien-aimé, oza établi pour arracher. Na kombo na Yesu, banda ko déclarer, naza établi pour na ko arracher, na ye ko arracher bénédiction na ngai. Oyo simba maki, oyo bomba maki, na ye ko arracher au nom de Jésus. Na kombo na Yesu, naza établi pour dominer
dominer, pour régner sur la nation et sur le royaume. Na kombo na Yesu, nation nyoso, royaume nyoso, oye kangaki, bénédiction na ngai, na eko arraché yango na maboko na bino. Au nom de Jésus, ba principauté, ba autorité, ba prince ya Java, ba prince oya Perse, oya ba kangaka ba bénédiction. L'Éternel m'a établi comme chef pour dominer, pour régner. Na kombo na Yesu, na eko arraché nyonso ya ngai na mokolo ya lelo, na midi na lelo, na arraché yango au nom de Jésus. Na botoli lipamboli na ngai, na botoli ba bien na biso, ba ami ya Nzambe oyo ekangamaki, to arraché yango na munoko ya bakosi au nom de Jésus. To arraché yango na monde des ténèbres au nom de Jésus. To arraché, bien aimé, arraché mikanda na yo esika nyonso ekangamaki, ozo déclarer, ozo telema devant bureau wana par le nom de Jésus, et l'Éternel m'a établi. Alobi na ngai atie ngai place oyo pona arraché, naza ko arraché ba dossier na ngai, naza ko arraché chèque na ngai, naza ko arraché libala na ngai, naza ko arraché santé na ngai, arraché yango au nom de Jésus. Botola yango par force au nom de Jésus, parce que yonde oza établi. Botola contrat na yo au nom de Jésus. Botola musala na yo au nom de Jésus. Botola libala na yo au nom de Jésus. Botola batala na yo, badon na yo, na kombo na Yesu. Héritage na biso oye simba makina moto, na rache yango oye simba makina ba esprit, na rache yango na kombo na Yesu Christ à Nazareth. Bien-aimé, alobi epai ya Jérémie, et que tu abattes pour que tu ruines et que tu détruises. Na kombo na Yesu. Banda ko détruire misala ya diable. Ba œuvre nyonso ya diable. Ezala détruit au nom de Jésus. Banda ko ruiner yango. Banda ko renverser. Banda ko détruire misala nyonso ya molili. Oyo eza esika yo ozali. Ozo détruire yango na kombo na Yesu. To bondeli na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Éternel, dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, la Bible déclare que tu nous as établis pour arracher et que nous abattons pour ruiner et pour détruire. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, le Fils de Dieu est apparu afin de détruire les œuvres du diable. Nazo détruire œuvres nyonso maléfiques et sataniques. Na kombo na Yesu, oye vanda kananda kunangai, na zoto nangai, na zela nangai, ezala détruit au nom de Jésus. Ezala ruiner au nom de Jésus. Nazako détruire pouvoir maléfique nyonso. Ezala détruit na kombo na Yesu. Nazako détruire eloko nyonso ya mabe batia na nzela na biso, batia na banzoto na biso, na détruire yango na kombo na Yesu. Na bebisi pouvoir wana au nom de Jésus. Na bebisi misala, na bebisi bakisi wana na kombo na Yesu. Bien aimé, écraser yango, détruire yango au nom de Jésus. Peut-être mutu azako occupé poste na yo, azana biloko oye asi atia, zamba lobi atia yo wana po o détruire, o ruiner, o renverser, o panza bakisi na ye, o panza ba miroir, o panza ba caméra, o panza ba nzungu, wazako détruire au nom de Jésus. Ozako détruire ba forteresse, ozako détruire ba kalebasi, ozako détruire ba statue, ozako détruire kisi nyonso ba lesa mobali na ngai, na détruire yango au nom de Jésus. Nazako déchirer elamba nyonso ya mwindu au nom de Jésus. Nazako ruiner oyo nyonso etelemelaka biso, nazo détruire misala ya diable oyo eperaka na kati na biso, na corps, na âme, na esprit. Ezala détruit par le nom de Jésus. Ezala détruit par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Puissance magique et nyonso, puissance ya kodia, ezala détruit na kati ya famille au nom de Jésus. Oyo nyonso ya utilisaka kodia na famille po ete akangaka ba vie baninga, na détruit kodia na yo, na détruit bakisi wana, na détruit puissance na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible lobby, pour que tu baptises et que tu plantes. Parole du Seigneur. Bien-aimé, banda ko bâtir vinayo, banda ko planter,
bâtir banda ko déclarer ete vie na yo ezala rebâti libala na yo ezala rebâti santé na yo ezala rebâti banda ko planter biloko ya malamu yo moko ozo déclarer oza na kati ya terrain na yo oza ko prophétiser oza ko planter oyo yo lingi ebota na ndaku na yo na misala na yo na vie na yo na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, na tango nazako kende ko bâtir vie na ngai, vie ya bana na ngai, vie ya mobali na ngai, esika nyonso oyo ezalaki renversé nazo déclarer ete ezala rebâti au nom de Jésus, ezala restauré corps âme esprit na biso, ezala rebâti ba vie physique et ba vie spirituelle, ezala rebâti mirai ya bomoi na biso ebanda komata au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Misala na biso ezala rebâti ba projet ba business ba ministère ezala rebâti domaine nyonso satana atushaki na eko déclarer yango ezala restauré ezala rétabli ezala fortifié ezala rétabli au nom de Jésus ezala planter la vie, nazako planter la guérison, nazako planter le mariage, nazako planter les enfants, nazako planter la paix, nazako planter la réussite, nazako planter la nyonso ya malamu oyo nzambe a déclaré ki pona biso ekota na corps, ekota na âme, ekota na esprit, na kati ya libota na ngai nazo planter richesse, na kati ya bana na ngai na planter intelligence, na planter ba diplôme, na planter ba mariage, na planter misala au nom de Jésus, na bifi ya mobali na ngai na planter élévation, na planter connaissance, na planter prospérité, na planter la joie au nom de Jésus, na kati ya motema mobali na ngai nazo planter l'amour au nom de Jésus, nazo planter l'amour au nom de Jésus. Bien-aimé banda ko planter yo oyo mona kabalinga kayote planter l'amour na motema ya mobali na yo ozo tia molimo ya kimia ya esengo alinga yo au nom de Jésus Christ de Nazareth. Biso toza na kisite mais nzamba lobi na biso ete ezali poto planter banda ko planter la paix na kati ya ndaku na yo kimia ekota na mitu ya bana au nom de Jésus. La joie ezonga na kati ya famille na kombo na Yesu ozo planter l'amour ozo planter la grâce ozo planter la faveur dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Na maboko na yo ozo planter postérité na kati ya misala na yo ozako planter réussite au nom de Jésus. Na corps na âme na esprit ozako planter ba don ba talent ebota kati na biso na kombo na Yesu et se manifester ekola to mona yango to vivre yango ba fruit nyonso ya malamu ebota kati na biso. La tempérance, la douceur, la patience ebota kati na biso. L'amour du prochain, la crainte de l'Éternel ebota kati na biso. La connaissance de la parole de Dieu ebota kati na biso. Développement ebota kati na biso. Connaissance ebota kati na biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Remerciez le Seigneur. C'est les prières nayo par le sang de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci l'homme de Galilée. Merci le roi des rois. Merci l'alpha et l'oméga. Pour la grâce et paix faveur aussi li ko accordé biso. Na pamboli yo pe na komisio mokeli ya likolo pe na se. Nazo sele prière oyo Yahweh na makila na yo. Parce que promesse na yo ezali oui et amen. Okosa kate Yahweh. Oyo déclaré et kokisa mikati na bandaku nyos na mabota na bomo inabiso na mokolo ya lelo. Merci le tout-puissant, merci le roi des rois. Que le sang de Jésus est protégé et bon nyos yo accordé biso. Que ta bénédiction est accompagnée ma bota nyos au nom de Jésus. To célèbre prière par ton sang précieux. Bate la biso jusqu'à na pokwa na kombo na Yesu. Amen.